Na ye te, naotanga mpe na komboni ye mpe nani nayaki otanga komboni. Nani wana? Bellevue. Oh. Akoma menace mama na nga ntina balia répétition. Oh, Sabina. Bellevue, nga na obeto, omoni nga na obeta namonoka boye na obeto. Franchement, Nzambe sebutu na nga na sa mabele na obeta yo. Obeta nani? Bellevue. Asali yo? Na obeta Belinda Kandi, na obete mpo toboyi koloba détail ya kombo na esika ewuta mpo tosali. Te, nga azokanisa moto okokanela bongo eza Ibutu eno. Te, Ibutu aza maladif te, osimbe te. Ibutu ya maladif? Te, ya maladif ana libumu lokwa mutu. Tala ngai, afinga bato na TV te, na ye mabe, eh. C'est no baéducation. Ozolinga osala no mabe, ma éducation ezobenda yo. Ah, éducation mpe ozolinga oloba no, ma éducation ezoréclame yo. Nabi boye. TV omanke mama nanga respect. Bellevue alobaka eza mwa moke, mais eza mwa moke, respecte mikolo. Mwa moke aka na lingwele te nango alakisa bino lipe. Nyonso mwa lipeka. Baza génération mona mama na biso babakamala babaya na baleki. Nyonso mwa lipeka Bellevue. Oh. Mais nga na tourna na Bellevue combien de fois? Ah, basérieux mpe bani nzonzingi lelo te. Oh. Bamona ndeki lelo. Bellevue ye tournage, asengi nga lipapa ya se aa nango te na kati wana chasse kiakia ate. Mais peut-être mpo makolo mpe ezalaki poussière, fa alata mwa. Mpo makolo ezalaka mpe kaka poussière te, mpo makolo ekota deya mafuta mokolo, makolo ezala mpe kaka poussière. Et peut-être mokolo yango poussière ezalaki te. Na biya yo ya tournage oyaka na batalon po afinani Riana azali nde na lipapa sete. Nga na kati wana na chasse, napesi ye na boolata na boozwa lipapa na nga, nalata makolo na nga, napesa ye na kati wana na chasse. Après avoir kopesa yango, nakabela yango leki na nga mwasi, mpo nayebi bato ya théâtre nde bozala mitema mabe. Oyo esala bango wana eza jalousie. Bamonake bango, bamona bango balobi ke ba bajeune fille, parce que bamona mama oyo ya mokolo, bango babenga mama mokolo aleki bango. Si mama mokolo aza na lopangu na ye. Mama lopangu, mama mokolo wana plutôt aza na mobali na ye. Mama mokolo wana na bana na ye ya kitoko lokola nga boye, naataka kitoko wana, soa parfum kitoko, suki na nga kitoko, bilamba na nga kitoko. Bino sikoyo baya mikie wana, bokozwa ata bafœtus te na mabumu na bino. Bakozwa te ba fœtus. Fœtus eza mwana licombe na kati ya libumu na français. Nayebi, mais nazokamwa ezobima yo boye. Natanga baekola bien. Mama mokolo wana atangisa bana nini na baekola bien. Mama mokolo wana azwaka ntango avandisa bana nini na mama campagne. Mama oyo ya mokolo wana, bino bolukile baproblème. Tala, nabi eh, si seulement aujourd'hui je suis fâché comme ça, tel que je suis fâché, c'est parce que mama wana alukela bato baproblème te. C'est ça. Mais lelo akomi sujet ya moquerie na moto. Pourquoi bokoki kobanda kose manke na ye? Masese balobake akondi te, amuta monene akola. Natuni ye, nga mo natunaki ye, esenga bi mama okomi olingo kodime wanyabi na nga sabuna na okola. Mais si, c'est normal. Monene nakokoka te. Nakoma mpe nakomi otambola na nga mpe distance ya molai makolo. Nima nakoka kotambola ata distance ya moke boye makolo te, mpo monene naokoka yango te. Bacrise, bato neti basaka tolala basala bacrise, monene eleki yo, oza mbongo okefuta na salle te kosala sport. Mama komo osala nde basport, komo omela nde bacitron, akita na ye. Mais balobi bino bokomi en danger, bozo réclamer trop que vous êtes en danger. Mama Thérésia azo réclamer que aza en danger na bana na ye, tout ça. Mais dino tokutani na yo quelque part, hein, na mondre oza no à l'aise, ozobanga te. Peut-être que bakomi mpe koenlever yo, okomi kobanga banga, ozobanga banga, tout ça. Nabi boye, il faut tobanga. Il faut tobanga parce que so nayebi déjà ke motu moko bao poursuivre nga, faut nabanga. Mais nazalaki obligé obima parce que na mais nobanga. Bellevue akomi otinda bato na lieu ya répétition ya mama na biso, bafilme na babureau nde bakanga mama mpo bahumilie ye, eleka na baréseau. Ya Bellevue ahumilie mama na nga. Bellevue, yo oza na oza na oza na. Et surtout, n'oubliez pas de cliquer la cloche de notification qui est juste à côté de abonner pour être notifié à chaque fois que je vais mettre une vidéo sur YouTube. En faisant ce petit geste, vous m'aidez non seulement et aidez aussi ma chaîne à grandir. Alors mes abonnés, alors mes loulous, je compte sur vous. À bientôt.